Église La Sémence organise une journée de prière. Date le 9 décembre 2018 de 15h à 18h. Thème: où est ta pierre et ta lance? Hôte: Pasteur Esther Kiazi. Venez et prions ensemble pour combattre les Goliaths de nos vies. Pendant que Goliath est devant toi, rien ne marchera dans ta vie ou dans ta famille. Venez nombreux, car nous allons couper la tête de Goliath. Ne manquez pas ces rendez-vous. Que Dieu te bénisse. Lieu: Kentish Town Community Center, 17 Busby Place, London NW5 2SP. Louange et adoration, frère Toko Nzayadio. Yes! Église La Sémence organise une journée. Alléluia, alléluia, shalom, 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 shalom. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, alléluia. Nzambe azamalamu, topesi lokumu, topesi nzambe na biso masanjoli. Yende nzambe na biso, abateli biso, asali biso ngolu bien-aimé, pour être tokuta sumukola lelo. Nzambe na biso aza tellement merveilleux. Tikete bien-aimé, azo mérité vraiment louange. Azo mérité d'être adoré, d'être célébré. Azo mérité pour être nios tozala ngwe uti pa na Yesu Masia. Bien-aimé, nzambe na biso asali biso grâce tokuta na sou lelo bien-aimé. Nous n'avons rien mérité, ce n'est que par sa grâce, bien-aimé. Mawana nzambe bateli biso, mawana nzambe ebundeli biso bitumba nyoso, mawana nzambe zali koona biso ezoko epane so na ba danger na ba piège nyoso mungu na satana. Tikete kombo na Yesu Masia ekumbama, kombo na Yesu Masia esanjola malisusu. Nzambe aza malamu bien-aimé, azo sala biso bolamu, ata bitumba ata minyoko, Jésus-Christ est Seigneur. Ata kozanga kozwa Yesu Kristo aza nzambe. Oh, na pokwa lelo topesi Yesu lokumu, na pokwa lelo topesi masanjoli, Père azo mérité toute la gloire, il est Dieu. Alléluia. Mon cœur dans la joie bien-aimé, parce que Jésus-Christ aza na bon moi. Mon cœur dans la joie, parce que tozomona kami ba merveille à nzambe. Tozomona kami loboko na nzambe. Tozomona nzambe lolenga zo bundela biso. Lolenge nzambe azoko epane sur ba piège ya diable. Lolenge nkolo azo pouvoir na ba besoin na biso. Lolenge nzambe azo renouveler encore bonté ne chaque matin. Que toute la gloire revienne à Jésus. Bien-aimé, nzambe aza malamu na pamboli, nzambe na pamboli vraiment. Bande konyoso oyo. Balandaka les jours de la grâce du Seigneur, pasteur Esther Kiazi. Na pamboli nzambe po na chaîne na biso DM5 TV. Na pamboli nzambe po na basali na nzambe nyoso, po na bana na nzambe nyoso, po na bandeko nyoso balingaka Yesu Masia, po na batu nyoso bien-aimé bazo tambo na nzela Yesu, po na batu nyoso bapesa bomoi na bopa na Yesu Masia. Tikete kombo na Yesu Masia ezali sous le coup, bien-aimé. Il nous aime tellement, Jésus nous aime tellement. Atika ka jamais bana na ye, abandonaka bana na ye te bien-aimé, azana contrôle ya nyonso. Alobi ata suki na biso moko mutu ekoya te. Aibi nombre ya suki ya mitu na biso. Alléluia. Aza nzambe. Banguna na biso bakoya 1000 à gauche, 10 000 à droite. Nous ne serons jamais atteints parce que l'Éternel est avec nous, bien-aimés. Nzambe la lola asala bino bolamu. Nzambe lola bien-aimé asembola loboko le nguya likona bino et grâce à nzambe esika bonde encore na ba vie ya batu nyonso bazolanda biso. Nzambe asala biso bolamu bien-aimé abongi na lokumu pe masanjoli. Alléluia. Bien-aimé to obondela pona kotika programme na biso entre les mains de l'Éternel. Nzambe malamu, nzambe la bolingo, papa na pamboli kombo na yo na kumisio po ezali papa malamu. Likolo na nyonso zali nzambe obongwani te papa na bolingo. Seigneur, merci pour la merveille na yo. Merci pour la bonté na yo papa.
Merci pour la grâce, au Seigneur. Merci, mon Dieu, mon roi, papa, pour l'œuvre de la croix. Yahweh, merci pour le moment qui t'a connu sous Nzambe. Oyo pesi biso lisusu papa pour partager ta parole. Boni bazaki na posa au Seigneur. Mais ngolu e pesa mili bango Nzambe. Yango na yeko pambola au papa. Nazali ko recommander lisusu au Dieu. Programme entre tes saintes mains au tendre Père. Yahweh tikete yozali alpha et omega. Yahweh tikete o kamba biso na kombo na Yesu. Na telemeli o nyonso ezali ya yote. Nyonso mungu na Satan na kombo na Yesu. Ezala nguya moko te na programme anelelo au nom de Jésus. Père na tiki bana na yo oh Dieu. O bazali connecté Nzambe. Na sena lo boko ne tondangu ya papa. Yahweh tikete moko na moko Seigneur mon Dieu. Yahweh o sembo lo boko likolo ne papa. Zwa contrôle la programme o. Zwa contrôle ndaku moko na moko. Zwa contrôle la motema moko na moko Saint-Esprit de Dieu. Tozana posa na mokonzi Nzambe. Yonde motei malamu papa. Yaka yote biso en Seigneur en excellence Seigneur. Ce n'est que toi au Père. Na ramener toutes tes pensées captives à l'obéissance Christ au nom de Jésus. Na tomboli kaka kombo moko. Oeza qui souverainement élevé. Likola ba kombo nyoso. Yango na tomboli na poko alelo na esika o. Ma bolongo nyoso to efukama. Pe minoko de ce tato là. Que Yesu Christ soit ensemble. Papa tombwana, papa sanjolama na kombo na Yesu. Alléluia, gloire à Jésus. Bien-aimé, Nzambe azwa lokumu. O bayebi ngate bien-aimé, nembi ki bandeko bele bayebi se pasteur Esther Kesi. O nakambaka église à la sémence bien-aimé. To landa pibi mo leka vraiment. Alléluia, alléluia, alléluia. Shalom, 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 shalom. Gloire à Jésus. Gloire à l'agneau immolé. Jésus est Seigneur. Jésus est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Alléluia, gloire à l'agneau. Yesoza Nzambe, Yesoza Mokonzi. Akumisa malisusu, azwa susu lokumu poete ye abongi na lokumu, ye abongi na nkembo, abongi na masanjoli, afandi bisika bileki likolo. Likolo ezali efandelo na ye mabele ezali marche pied na ye. Azali digne, azali ko mériter toutes les adorations, la louange. Azali Nzambe akumba malisusu anetola malisusu likolo na nyonso mabolongo nyonso to ekofuka maka toujours liboso na ye. Alléluia, toutes les langues ezali ko confesser que Jésus Christ azali Nzambe. Tikete na pokwa lelo nkolo na bikamwa kombo na Yesu Masiya ye mokeli na nyonso ye o Nzambe na biso ye mobateli na biso ye victoire na biso yende richesse na biso yende bomoi na biso yende kimia na biso yende bozwi na biso azwa lokumu azwa nkembo parce que moko te akokai na Yesu Masiya. Tikete na pokwa lelo tozali kotombola ye tozali kosanjole po etazali Nzambe oya bongi na nkembo pe na masanjoli. Bien-aimé, tikete Nzambe apambola yo amona yo bien-aimé dans le Seigneur. Et si kanyoso yo ozwi likanisa ya kokota na kati ya DM5 ya kozala connecté na émission o na pokwa lelo Nzamba lola salobolamu Nzamba lola a visiter bomoi na yo yo za toujours connecté pe ozaka toujours pour na so moni émission ba moko zo partager bien-aimé mutatinda kayote mutafuta kayote kaka na motema no bolingo kaka motema no malamu po lingi ba mina yo pe ba yoka maloba na Nzambe parce que na kati ya groupe ya Facebook na yo ba mina yo ebele ba yebi Nzambe ebele ba yebi Nzambe te mais lo lenge yo zo kakali kanisa ko partager na bango vraiment Nzambe kaka pona action wana apambola yo pona action wana vraiment amona yo a se souvenir na yo bien-aimé osala kango pona intérêt kaka ya royaume mwana Nzambe Nzamba lola salobola combien de ba ame yo obikisi kaka pona ko partager message na Facebook na yo Nzamba lola salobola mu tikete na après-midi lelo tango moni sous pasteur Esther abitika na partager lisusu parce que apporter biso parole ozo sala biso bolamu azoko apporter liloba o ezali ko meso lumière azali ko bebeso liloba o ezoko longola ba ekai o ekanga biso miso loba na Nzambe tanga ye ebadi ko efongoli yo miso ebadi ko koti kati na bele me ba ekai ekue vision ko bi clair makambo ye ba ite comprendre peut vine changer oh tikete Nzamba salobolamu Nzamba salobolamu yo o connectaka o zapakate to moni o fandi o sala kate ko zo tala
otiki non ofandela kozolanda nzambe visiter ope nzambe pambolo na kombo na Yesu. Alléluia, gloire à Jésus bien-aimé. Alléluia, bien-aimé tozobondela nzambe. Na pesi bandeko nyonso d'abord vraiment ba happy new year. Nzambe pambola bino, nzambe sala bino bolamu na pamboli nzambe pona chaîne na biso ya DM5 ane mobimba, nzambe abundela bitumba, nzambe asali ya bikama sala minene na pamboli vraiment nzambe ba happy new year pona ba sala nzambe nyonso balekaka na kati na chaîne o vraiment ane o ezala ndemoka merveille, ane o ezala ndemoka visitation, ane mo vraiment quel que soit les obstacles nzambe pesa so victoire, to marcher toujours dans la victoire bien-aimé, parce que elonge eza ya biso échec eza ya diable. Tikete kombo na Yesu eza sous élevé le quoi le botane pambolama libana ne pambola bana no ba pambola ba bien-aimé, ministère ne pambolama nyonso ayo ekende liboso bien-aimé, monguna yo kasoni alingaka boma ya 2018 ayezu échec parce que yo ba ko bomaka yo te ba ko lia ka te musuni na yo moko ta ko lia ngo makila na yo moko ta ko mela rubana na yo ba ko boma bango te libala na yo moko ta ko boma yango bien-aimé, ministère na yo moko ta ko détruire yango parce que l'Éternel de se lève et nos ennemis bien-aimé ba palangani na cet chemin parce que le roi de gloire a fait son entrée dans nos vies, dans nos maisons na kati ya neo a telemi lula mopanga o ako telema po simba yo yemo konkola okutana na ye nzambe asalo bolamu tozobona pona kotika mayangani entre les mains de Dieu. Nzambe na biso nzambe na elonga tendre Père céleste na Jesus oh Dieu kotika papa programme na biso entre tes saintes mains nzambe papa tikete yo za la motambusi na biso ozala mokenge na biso ozala nyonso po na biso na esika o nzambe papa na telemili o nyonso ezali ya yo te kene bisika bikaoki na kombo na Yesu kolo zwa contrôle Saint-Esprit de Dieu nanga mona kokite yango lobaki na biso te tarusika to kozala to banga te parce que to fongola monoko yo ko rempli papa na yo komi kitisa na sa ngolu no papa po te na kokite nzambe kote ya papa ebele na bato sene baza connecté pe ba ko la émission par-ci par-là na Facebook na YouTube et partout Saint-Esprit de Dieu na za na posta na yo yo tei malamu yaka kwa enseigne biso tikete lokumu no saison epai no poto za malamu na kombo na Christ. Alléluia, gloire à Jésus. Alléluia, alléluia. Bien-aimé, nzamba lola pambola bino lelo susu bien-aimé par la grâce de Dieu. Avant to banana zo pambola église ona o nzamba salinga ngolu pona kokamba église na biso ebengami église à la semence. Ezana tozo yanga na bien-aimé na King's Cross. Toza wana toza isika toza ki liboso te pato batebele ba yebi isika toza ki na Camden mais toza wana toza na sala King's Cross batebele ba yebi parce que toza ka salle mo toza la ka avant mais nzamba na bolingo na ya sepe so tozonga na salle wana toza wana juste na côté ambassade liboso ya Congo esika tozali kana Burger King wana tout droit Burger King na King's Cross soko telemi wana tuka motunyo surtout alinga ya l'église a telemi ka wana to bandaka 13h30 et oye na Burger King obengi na numéro na ngai ba kotiako na écran obengi numéro na ngai mutu moko ko ya wana akoya ko joyeux vraiment e ko zala malamu mingi o telema ane obiele me ofani na ndako mingi ane ozwa likanisa malamu ya kono koyoka maloba na nzambe parce que maloba na tu ne peux pas vivre sans la parole de Dieu, tu ne peux pas vivre bien-aimé parce que la foi vient de se connecter c'est la parole de Dieu et vous avez malamu mingi bien-aimé dans le Seigneur et lelo suna ngolo ya nzambe tozoko ba maté na biso to bandaki sur les conflits répétés dans le couple. Les conflits répétés dans le couple, bien-aimé. Alléluia. Bien-aimé nazo pambola nzambe parce que ça fait quelques semaines monsieur et les kaki mais nazo zo ba coup de fil tellement ébélé na Afrique du Sud na France na Belgique partout. Nazo so ba coup de fil ébélé par rapport na thème oyo. Ezala bande usu bazo tuna est-ce que pasteur au kati ya motozo continuer. Lelo maman usu sa benga ya itunga bi pasteur ndene tozo ka sous suite. Bien aimé tozo koba parce que toza vraiment na mabongisa monene kozala awa na studio parce que studio est tellement éco contenu bato ata 50. Éco ata plus de 50 studio toza na. Donc vraiment tozo sala émission mona ba affiche et koleka vraiment apôtre dana otela biso ba affiche et koleka toza la plus de 5 pasteurs ou 6 7. Toko sala émission monene vraiment toko inviter papa maman. Donc tozo vraiment temps vraiment tozingolu
ya kozala vraiment esika oyo et puis bato ebele bako contenir na kata studio oyo vraiment tozo ko inviter bino bo mona ba fiche koleka do yaka susa ozaka na bituna moko ozaka na problème moko dérangeaka na couple na yo peut-être soit na mututie peut-être eloko bo comprendre kata sur le mariage eloko moko dérange po oyebine osale lango te oyebine na kotuna te peut-être ezal ozobate na ngunanu te o comprenez ngo pena nuté ndenge nini likamo etungisaka couple nanga mais nazana poser si la benazana na caractère moko o mobile nanga reprocher nga tout le temps to moi c'est nanga reprocher nga tout le temps mais na yebaka te nini ko s'en sortir pour na ko sauver libala na ngai alléluia pour na ko sauver libala na ngai peut-être eloko moko vraiment dérangeaka parce que année oyo ozana posa couple no kende malamu ane ozana poso o sauver couple na yo c'est encore possible bien aimé yo ozali ko vivre ba conflit répété na couple na yo c'est encore possible o vivre couple na yo ezala restaurer ezala changer ezala renouveler o zonga couple na zonga ndebo bandaka na bandeli na premier amour o bozala ki na yango tabo bane ko sa no ba je tabo zaki lokola ba bozali ba camarade tabo bane ko sa suba bo sala ba comédie entre bino mi balé tabo bozala ki vraiment so bengi muninga te okolala te to sololité oza mal à l'aise soko lambeli soupa kitoko te kolala bien te so mobali pa moni onanu te obe symbiote azana kimia te soka moni coup de fil à téléphone na été que miss call à cause de la kimia te bien aimé c'est encore possible on vivre encore ce bonheur là. C'est encore possible, bien-aimé. Et ça dépend de Nzambete. Et ça dépend de quand Yomoko, bien-aimé. C'est encore possible, le couple la restaurer. Et ça la renouveler. Au sepela, au zoakimia, au zoesengo. Bien, mais c'est encore possible. Alléluia. Alléluia. Na pas moli nzambe na onu so bazali connecté na chaîne na biso. Bien, mais nzamba lola salo bolamu. C'est encore possible au sepela. C'est encore possible aux anesengo. Ozo mona motema neto muna mbali na yo. Tango ba erezo leka. Motema ozo kapasi ozo se préparer déjà. Ozo tsalisa ba parfum, ozali sia ko chocolat, obanisa ko bongisa suki, obani ozali ba maquillage, obani sia ko lamba, obani ko yemba, obani ko otie musique na kati ya cuisine na yo. Pona ni pozo tala mobali no tikali gaya, mobali pa zo zela bi madame nange tikali mgaya, motema zo beta mbangu pona esengo, pona nini po nzambe a restaurer couple na yo. Bien aimé, na yo ko yebisa yo. C'est encore possible. Nzamba zong sabino commencement ya couple na bino. C'est encore possible. On dépasse même sengoane zaki au début ya couple na bino. C'est encore possible bien aimé. Nzamba lola kosaka te. Alembaka te pona kosala bien aimé. So dépendre kaka na yo. Nzamba zali prêt à restaurer couple na yo sepela. Batuba kala batuba ne ko envier bino. Batu so bakuta bi ete toto sala lokola bango. Toto sala lokola bango. Bien aimé ekenda wapi lelo. Nzamba alingi ane o alinga zongi sabino lolenge bozalaki nzaba alinga zongi sabino lolenge bozalaki bien aimé mobali to mwasi esengeli bazala ba ami alléluia bazala ba ami parce que ami abombelaka ami na ye likambo te ami soka moneta za bien te bozo ba ami bo sepela bozo li ensemble bozo tambola nzela moko bozo bima nzela moko bozo simba na loboko bozo loboko msuna lipeka mobile msuna loboko bozo bisengo wana kati bozo prier ensemble bozo partager lip ensemble bozo mela kopo moko ya mai bino mibale oleza la kopo moko bozo dia sani moko bino mibale pona nini po bonheur wana pona nini po joie wana pona nini po paix wana pona nini po kimia wana na kati na bino bokoleso basale mibale te bokoliaka sani moko bokomela bakope mibale verre te bokomela verre moko bokofinika bulangeti mibale te bokofinika bulangeti moko bokokota na voti bosimbani bofungu mobala funguli mosine portière bien aimé bonheur wana nzamba lingi o vivre encore va wana ya restauration va wana évaguer na kati ya couple na yo to
tobengana satana, tobengana munguna, na ba couple na biso, tobengana les voleurs qui ne vient que dévorer, égorger, à égorger sengo, à égorger la paix, à égorger amour na kati na couple belé, tobengana satana, tobema vaya sika na kati ba couple na biso, et je te garantis, c'est encore possible. Et Dieu veut le faire. Pour toi, veut le faire pour toi. Parce que l'ibala, ezali institution ya Nzambe, eza institution divine. Nzambe lingi ami mona yemoko na kati ba couple na biso. Atali couple na yo azoko mi mona yemoko. Le mariage selon Dieu, le mariage non selon les hommes, non selon ba coutume, non selon les Congolais. Parce que l'ibala lelo commence selon ba Congolais. Oh biso ba Congolais boy, le mariage non selon ba luba. Oh la biso ba luba tofuka bisaka basi. Biso ba luba mwasi akolo bate. Biso ba luba soki mobali azolo ba mwasi karamuno. Selon ba luba te. Selon pe ba Congo te. Ba Congo mona mwasi mobali azala na ndaku mwasi na cuisine. Akofa na salon na mobali te. Bien mais selon ba Congo te, selon ba luba te, selon ba Congolais te, selon Angleterre et tout, mais selon Dieu. Parce que esa institution na yemoko Nzambe alingia mimona na kati ya couple na yo. Alléluia. Bien aimé, et lelo sous par la grâce de Dieu, la fois passée n'a parlé sur les soupçons. O alinga mona ba vidéo na ngai abetaka DM5. Bon Nzambe pasteur Esther Kiasi. DM5 bon Nzambe pasteur Esther Kiasi. Et okolanda ngai ma vidéo est la troisième partie totale qui appelle les soupçons dans les mariages, dans le couple. Trop de soupçons. Il y a trop de querelles, trop de disputes. Parce que Mouninga Moussale ko soupçonner Mouninga. Et le par la grâce de Dieu, nous avons parlé sur comment faire les premiers pas dans le couple. Je vais parler sur faire les premiers pas. Faire les premiers. Bien, mais nous avons partagé vidéo na kombo na Yesu. Zot vidéo bana ko partager. En tout cas, maman Sandra grâce nzama pambolo vraiment mingi vraiment nzama mona yo. Vraiment na pamboli nzambe na Eliki na nzambe Sylvie nzama pambola o vraiment na sengi bana ko partager vidéo o vraiment et ko zali pamboli makasi na bande ko nyoso o bazali ko landa biso nzambe amona nzambe apambola chemin de vie nzama pambola maman kumu nzama pambola pasteur Hélène nzambe apambola ya mingi nzambe amona bino nzamba sabino bolamu vraiment bo partager vidéo eza une grande bénédiction parce que ba couple belé eza malade, ba couple eza malade ezo senga kisi bele be ba couple ezo bela batoto zo mona bango bazo tambola bazo seka bien aimé na katine aza malade. Ba couple eza malade bien aimé. Ba problème eza ebele na kati ya couple. Voilà meteo nazo continuer côté ya. Pona nini po batebeli bazo te yango menza batenga na motema. Pona continuer côté yango parce que nazana kondima. Eza metiage onzambe apesa kingai. Po tena ya côté ya ba couple eza ba problème pe nazo kumisa nzambe lo lenge ni ba couple belé papa musa benga na Canada. Ba kabana moi ça fait très longtemps et moi c'est na tinda que vidéo. À partir de la vidéo, on va se réconcilier. Va se réconcilier. Va tali vidéo. Moko na moko sengi muninga na pardon. Lelo va zongane ensemble. Parce que bazali ba problème belé bazo botate parce que ba problème élection ba problème leki belé. Na moi ou to concevoir exacté. Ba de ko bloquer bango makambe belé. Mais à travers ba te ya ona nzamba senga na motema na no côté na kati ya chaîne bien aimé et lelo libala ne zongi na sengo ba zongi na kimia ngana pamboli nzambe parce que nazaika canal nazaika instrument nzambe ataki na nzela bango pona ko mema réconciliation entre bango parce que nzamba benga biso na ministère réconciliation. Toya apela ko panza te pona ko réconcilier o ba panzani ba zongana o moteme baby bile me moteme tondela ba problème alongola ba zongana bo moko na unité na amour na bango ba mesana bien même voilà motema papa et sepelaka et sika bo moko et sika bolingo ezali. Alléluia, gloire à Jésus. Bien aimé, n'a parlé sur les premiers pas. Comment faire les premiers pas? Parce que eza eloko moko etungisaka mitema batu. Ayebite azomona ke couple neza toujours ba problème.
azomona ba confiance a toujours répété na kati ya couple mais azoyeba te asala nini mobali azomona mwasi azomona mais azoyeba te na kobanda wapi na banda koloba na banda kopesa mbote na banda ko convoquer réunion na banda ko prier na banda azoyeba te mais tanga azofanda muninga pe azokobituna na sala nini mais moko na moko azoyeba te mutu moko il faut se lever à sala le premier pas tabi que le premier pas donc ils ont symbolisé d'abord si na komi kitisa c'est aller vers l'autre donc ne pas attendre donc de se lever et d'aller vers l'autre comme payer sous Masia yem ta sala le premier pas pour na biso to luka ki Yesu te tozaki na mabe na biso tozaki rejeté tozaki ba na lolenge na monde tozaki destiné à l'enfer mais Jésus-Christ yes ali premier pas vers biso to luka ki ete mais yeda ko luka biso pour sauver biso et apesi biso vie asika apesi biso nature na ye lolenge pe biso bien aimé na ba coupe na biso tozelaka te muninga yo papa kozela mama te yo mama kozela papa te yango nzamba tinga na motema na parler sur faire le premier pas vers l'autre et sengeli moko a se lever tango azomona ndako nozopela moto tango azomona ba conflit répété na coupe na ye tango azomona ki entente ezate tango azomona ba dispute ezo répété tango azomona ça ne va pas na kati ya ndako ne bien aimé parce que ezala bandeko mususu okotuna makambo boni kasi libala bien mariage na ngisa pena enfer nazo vivre l'enfer dans mon mariage yazo mona ngweza esengo nzoka nde butozo betela lisote mtazo souffrir na enfer esengo ezalaka te na enfer eza kolela na enfer ezali crise na enfer bien meza mawa donc pona ozo vivre mawa ozo vivre pété ozo vivre joie parce que obi ke couple les enfer mais le ko les enfer o sosoli les enfer c'est que yo il faut ça la pas moko ozana rôle moko a ko jouer pour nini po olingi changement olingi restauration olingi kimi ezonga olingi joie na bia libala na ezonga c'est que esengeli mutu moko mama nazoba na mama esengeli yo mama o ça la premier pas alléluia o ça la premier pas bien aimé dans le Seigneur alléluia bien mais nazoba na ba couple o bazali marié nazoba couple ezali marié bien aimé que ça la première pas est très important et dans un verset motonga tout temps na Actes chapitre 20 na verset 35 Bible dit il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Il y a plus de bonheur qu'à donner qu'à recevoir. Bien mais dans les mariages les ali kama ko recevoir été batebele botema si ebeba azaki rejeté azaki abandonné azoke na ake abi lokola na bali na ke pona zwa bien même makama libala eza pona ko recevoir déjà à donner alléluia ezali kama ko pesa soki yo pesaka nde yo kozwa ale soki mutu moko azelaka ba pesaka ye ya pesaka te bien aimé kozela longtemps oko souffrir molai bien aimé na libala ezali kambo ya kopesa ezali kambo ya kopesa ezali kambo ya ko rendre mutu moko heureux ezali kambo ya ko rendre mutu moko heureux bien aimé alléluia ezali kambo ya kopesa bien aimé modinga azana besoin yonde kopesa ye de plus ozo pesa nde yo ko recevoir tango ozo pesa nde yo ko recevoir si ko so pesa kate o ko recevoir nini alléluia bien aimé soko lingi ozana esengo bien banda ko pesa nde ba ko zongisela yo nde ba ko zongisela pe esengo so ozo pesa ka ba querelle ozo pesa ka ko swana ozo pesa ka ko yina ozo pesa ya wala pe ko récolter soko pesa ka ba incompréhension o pesa ka ba trouble o pesa ka ba parole moko ya mabe tout le temps o pesa ka ba parole moko ya oye blessaka o pesa ka ba regard moko ya mabe
bien aimé, on s'attendre ba pesa yo, on recevoir te parce que oyo pesa ka yango ka on recevoir bien aimé. Donc na libala sekisa likaba ko pesa ya ko rendre mutu moko esengo. Ya ko sepesa zana posa. Zala na esengo ya ko rendre mwasi na yo, mobali na yo heureux to heureuse. Zala na posa wana. Zala na esengo wana. Bien motema o linga ko sepesa mutu, c'est que motema pesa préparé. C'est que motema na pesa esengo. Ce que motema na yo, o préparé motema na yo. Yamana bien aimé, c'est très important dans le couple. Et ce n'est to veillera toujours na mitema na biso. Ce que vous avez déjà un problème na motema na yo, vous avez déjà ba kanda, vous avez déjà ba haine, vous avez déjà ba jalousie, vous avez déjà na orgueil. Ozaïza na ba makambo belé ba mitif belé okanga mobali ba mitif belé eza na basi mususu akanga tellement mitif ya mobali na belé ou bien assoupçonnaka tout mobali na ye motema na etondi na ba amertume etondi na makambo belé jusqu'à ce que azoye ba lisusu te eloko nini akofri na mobali na ye. Maloba nini kitoko lisusu akopesa ye parce que c'est l'abondance du cœur. Ce qui est ya motema eza mabe, motema eza kobeba, motema esi komi mwindu, esi komi ngai. Tango ko fongola ka munoko. Mobali na bi o mo sane na bala. Est-ce que yo penza vraiment ma so fonika munoza ka ba problème. Soko lobika il faut na melata pastamon. Soko lobika il faut na melakisa attention. Pour l'année pour essayer tondi na kati ya motema. Essayer fandi na kati ya motema. Ba mitifi no so kanga kangisa na kati ya motema. Ba soupçonno so fandi oyoka eza na kati ya motema. Nyoso kanisela kaye e fandi na kati ya motema. Après faire des comptes bien aimé, oyebi lisusu te nini okopesa na mobali na yo. Allez siko ozo pesa ka ba problème, ozo recevoir ka ba problème. Parce que tant ozo pesa ka bon ozo pesa ka mabe, maloba ka mabe, yipa bandi ko silika. Ou moi ça déguenine, na ko lia pété, na bibi nanga, na ko la pe wapi, na ko sala boy. Pourquoi? Parce que yonde mtozo pesa et tout le temps, maloba mabe, ba zo manifester toujours ba caractère, ba comportement mabe tout le temps. Bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bien aimé, fais le premier pas. Eza makambo belé na kati. Même pour un dialogue. Bien aimé, peut-être oza moi na lo baka na zo lo bela plus ba maman. Oza mama na kati ya ndaku obala mobali o asololaka na yete alobaka na yete yo pe yo zo souffrir parce que mobali ngo alobaka te alors yo po fani na kwe na yo sikona na zo souffrir yo to ye yo to zo souffrir yo to zo uka pasi yo to lumba munoko solo po mobali asololaka te mobali afandaka na computer na ye mobali afandaka na kwe na ye na juba journaux na ye mobali afandaka na lolenge na ye mais yo pe yo mtozo na pasi esengeli yonde mama ba papa pe mele na zo parler na ba mama yonde mama o pousse na vers lui yonde kende ko banda conversation pas maman pas papa yo bandela ye bien aimé tango yo bombe na ko lobise to mbala ndenge nini oyo mais vous souffrir ça la premier pas nazo bana ndeko moko lelo bien aimé nazo bana maman moko lelo. Pourquoi? Parce que dialogue est tellement cassé mais yo pe obombe na kwe na yo na pese bino témoignage papa na akufa na kati ya ndako pona manque kaya ya dialogue manque ko so na papa akufi na kati ya chambre akufa poni po mama bomba na côté na ye mama bomba papa soko yeka maman na moni elongi déjà bangi singa elongi na moni lelo kuna lobate po elongi maman mode na mosuki na lobby awa na kozwa mama ya réponse na kozwa awa na mi batela papa afandi akotika na ndako tali elongi bangi mbala moko ndeka otalika parce que ko tala déjà eza message donc eza ko tango talie ko meka ko to lobisanga te lelo soko meki papa déjà tanga talio ndemo yambeli déjà elongi otalisi déjà sourire ezate oza na colère osiliki na nani osiliki pourquoi osilika makambo elekaki na butu yango za nango passer journée mobimba kaka da amu nege elekaki na butu papa kuta ye ozolobisa ete bien aimé papa na kati ya ndako bakuta ye akufa na vidéo première vidéo na ngai na
conflit répété première vidéo na lopesa témoignage wana po elongia mama se kangama ayebe ko lobisa ete pona nini ye alobisaki ngate ye pa lobisaka te akozala bongo ya lobate nzoka nde yo mama sala premier pas soki ko simba ye soki ko lobisa ye soki ko yamba ye akobwaka yo te ako rejeter yo te yo ndimi pena papa oyambe atindiki yo longwa kuna atindiki yo mais non ako sepela omona so osali premier pas ako fungola pe motema na ye abemoni 2 jours na bano fanda kimia kasi po yo bano so sanga te kima na bano fanda wana nazo kanzoto bien te obi kima nazo fanda wana na moni nde na kwa po yo bano okipe no na fanda kima mo lokolo tuna kingate nzoka de na zaki pomi na musala nazaya po moko boye na sala ke re mo na musala siko zo déranger nga po na sinaki papier moko boye te na sala ki boye te yango zo déranger ofana pourquoi afanda ki na kwena ye pourquoi parce que yo pe ozo koka ko sala premier pas te bien mais premier pas c'est très important kotala te ya banda kozela te ye abanda yo banda na yo Bible lobina biso ke Jésus revient bientôt, bien-aimé. Abi batumi bale bakoza na elanga. To balali na mbetu. Moko akei, moko atikali. Siko yo sana problème na yo. Ozo luka o sauver coupe na yo, mais o bombe. Mobala moza ya yo. Siko yo bombele nini? Kanda ngu yo zalaka nango tout le temps. Pona ni uzaka na kanda makasi boye. Osilikilaka nini? Eza milimu mabe baloka yo oza envoûté ou bien ça ba caractère famille na bino bien ndoyi na yo zalaki bongo ou bien peut-être kombo ba pesa yo koko na yo eza oza pour ça délivrance oza na pour ça ki dame eza nini na mobala zo banga ko solusa yo na bana bazo banga mama na biso suka lobi e bo meka nimi babanga ka papa mais na mama soki bana bakomi ko banga ko solusa ko lobana mama ko solusa mama wana eza grave omona bana bi I don't talk to my mom mama akelo bana camarade libanda why abi mama biso so mona elongine te za na kana na ebite so bazali na pomi na papa mwana ke ko lukalibana yo zela mwana zongite parce que kuna déjà si va pêcher ba conseil mabe pona ni mama ozuko ko approcher même bana na yo te ozuko sala premier pas même na bana na yo te ozomona mwana ngo d'abord zo travailler malamu te na classe ozomona mwana ngo d'abord zo ya retard ozomona mwana ngo mikolo sa zo zala isolé te problème na zo za na motema parce que bana beli ba komi ba lesbien awa bana beli ba komi na homosexuel awa bana beli ba koti na ba drogue oyebi te tanga fanda ka isolé soka soka sa drogue ka kotekela ngo wapi soki bata drogue bazo menacer ba téléphone soka zo tala ba film porno soko makanisi mutune komi troublé oyebi te soki aza malade soki azo lota bandota mabe soki professeur azoko accélérer soki problème azo kuta nango mais yo mama ozoko ka ko sala premier pas même na bana na yo moko te ozo zela mwana aye pa na yo aye biso problème na ye mwana pezo zela mama na nga aya kotuna nga yo mama ozuko ko approcher kota na shamba bana na yo na shamba mwana fanda na yeso mo fana mabele so fana kiti solola na ye sala premier pas soki que ça la premier papa mwana na yo mwana weso mama c'est tout ce que moi j'attendais tala mama boy tala boy da chicha tala boy tala makamano zota mikolo kudu tala boy oh nasala nasuka ni bumupasi nasa musuto mwana musumona kati andako mona ke izole nzoka sia badazemi et si azana mo zemi ne moko ya 2 semaines ou 3 zo bunda buna zo jimena longola ngo to na sala nini parce que mama mukolo ko sutuka ka mwana ngo pa zemi si koma munene mama oyebi no kutu te eloko moko te tout ba maman sous ça la première pas de moi ça banda ba période ayebi ko tout te que mwana na mwana zo bunda bona na ndenge na ye moko akena ko sa ba recherche kan internet ba sala kanini ba première période bandi mwana soko na ba âge na ba 12 ans déjà il faut ko yeba ko maman asa la première pas ko yebisa mwana ni tala boy o leke ko ye ko la ba internet ayo ka mwana ba professeur parce que ba professeur belé pe bien mais ba zo pesa ba conseil ba be na bana
Éducation malamu ya liboso ebandaka na kati ya ndaku. Bien aimé. Ya lukusu maman sala ka premier pas na bana noté. Bien aimé, eza pasi. Wale eza vraiment na ebité oza to na ebité to ko classer na mulongo mama nani, mama nini. Wale eza mulongo ya mwasi ya lot. Mulongo moi c'est l'autre. Bien aimé, nazolobela sur le conflit répété dans le couple. Fais les premiers pas, bien mais c'est très important. Et ça la maman mususu, mobali azarana bana ya mobali na ye. Mobali akuta mbali abota déjà. Azala bana peut-être moi c'est akufa, peut-être a divorcé, peut-être makamebele matika na bana. Et mbana wana nazana message moko awa ba ucho komela ngai eza ndeko moka kobilinga message c'est wana fi wana zana 32 ans azana 32 ans aza marié akuta mobali azana bana misatu alobi mwana liboso azana 9 ans ya mi balé 5 ans na bosa internet nazana message yango awa na phone nanga nazana WhatsApp na ya 9 ans ya 5 ans na 3 ans et a commis abi je n'arrive pas à aimer ses enfants. Abi nazoko kate kolinga bango. Donc conflit na bango na kati ya ndaku ezaka pona bana. Papa azo supplier maman jeune fille à 32 ans mais mon thème déjà c'est bébé. Abi je n'arrive pas. Abi j'aime beaucoup mon mari. Mais abi malamu kutu na divorcé. Kena linga bana wana. Et lelo baza envoie à divorce. Pona kolinga ka mwana 9 ans, il y a 5 ans, na ya 3 ans. Abi soki ka pona kolinga bango, vaut maintenant divorcer, malgré j'aime beaucoup mon mari. Malgré je sais que mon mari m'aime beaucoup. Mais pour aimer ces enfants-là, je ne peux pas. Quel cœur. Et cette femme, Azolo Bake, Azali, un enfant de Dieu. Abi a l'église, Abi Azali né de nouveau. Mais elle n'arrive pas. Mon bali bana ba botami dans le mariage était avant le mariage. Mon bali pe abi soko lingi bana nangate za passe parce que bana bazo sentir rejeté. Bana baza toujours li bana bazela papa na bongo na porte di papa ko ya bana bakoti na ndako. Et mam fait il y a 32 ans azo supporter bana te. Abi papa lingi bana wana mingi affection wana ya bana ya za posa zo nyoso alinga kabola bolingo papa te na bana alinga zo bolinga papa ye moko yango la bana na j'aimerais que tu na divorcer dans le niveau mentalité ya mutu abi que faire pour nani po elle n'arrive pas ya ko sala premier pas vers bana wana pour na ko fongola maboko pour na ko linga ki en tout cas je vous aime. Pour ayamba bango tanki bana na ye ayamba bango kotsa bango na motema na ye pa kotsa bango na kati ya ndaku azo bango bana pa linga bango ma alexa affection wana amour wana vers bana wana mama bango ba divorce 3 ans mwana suka tikala ka bébé yem tabokoli mwana na bébé mais azo supporter mwana wana ti et lelo liba les a en périr. Pourquoi? Parce que azo ko osala premier pâté ya ko fongola motema ko ba bana wana banda lelo na lingi bino tanke mama na yambi bino eza ndako na bino o naza mama na bino je vous aime et moi je suis ko sala ngote asini libala mobala bino soko po lingi bala na ngate choix na yo soko okende kende malgré je t'aime beaucoup naza la poso kende te mais le ko so sipote ba na ngate sani ngo lingi bien aimé ezaka écoute na bato belé okuti bana na libala ya mobali na bota bana mais ozoko opusa na epa ya bana mwana wana te mwana na zana kati ya ndako soye mwana na yo ndeko mama asukola basani o asukola kite alata kitoko abongite alia musuni moko alaki bisuni 5 alala o alali mingi abima mukia umeli asala boyo ozo sala kobo osala bofuna bien mais pourquoi? Parce que osa isa na haine osangi amour na motema na yo voilà le que ils ont compliqué couple na yo parce que bana lokuta yi bango oyambi bango te osali premier pas ve bango te mais ou belle famille na yo osali premier pas na belle famille na yo te olingi ba bokilo ba semeki na yo te
Pour nani po mukolo libala na yo ba yakate. Pour mukolo libala no balataka uniforme te. Pour mukolo libala na yo ba betaka bilolo te. Soki kanda ni no kangela bango na yebi te. Obenga kabango te même babona nebo ba feti boye oko pesa bango ta quelque chose te pour nani po ko sala premier pas faire bango te parce que bango ba benga kayote yo po ko benga bango te bien aimé sala premier pa na belle famille na yo ba bokilo na yo baza ba parents na yo baza ba boteli yo mobali yo lakisa bango bolingo wana soko zwe loko tindela bango benga bango me bango ba benga kate yo benga bango bako sala wapi esika baza benga bango sala premier pas vers bango bien aimé sala premier pas tellement yebisa nzambe nazo kokate me donne-moi la force nena sala bo Saint-Esprit de Dieu bien que molimo na nzamba za musungi na biso akosunga biso dans nos faiblesses bien aimé et si qu'on a faible oko ko sala te bien aimé yangona na loba toujours que po yo oyamba mobali no na esengo motema no na journée nde na utolo ba avant motema no na journée faut bongisa kango prépare ton cœur même quand on même si les conjugal yo mona ke ozoko kate même ko sepesa mba ozoko kate parce que déjà ozala mbet no mbali mosala kanda so mi bale bele lelo abi mobali nene mobali mona pana na butu pena ka ipote kaka mbon abibia ke na ye apo OK osala makango osala maka oh mama bongo yo makamo zo sala ese za malamu oui wala pe to encourager yango te mais yo olinga osala premier pate olinga ka mbala bandela yo mobala bandela ya balanga te bongo yo so osali premier pas mabeza nazaki na René moko a monene ça fait longtemps n'a parlé sur l'harmonie conjugale ezaki vraiment na pambola nzambe pour na programme wana ezaki na ndeko moko ezaki na problème na bande ko débattre sur les lits conjugales tout ça et ezaki vraiment une grande bénédiction batembele ba découvrir bakambebele soki nzamba permettre to sala ngo par la grâce de Dieu ezaki na ndeko muso azalaki na René wana à Bala ça fait plus de 30 ans et ça fait 30 ans. Et nous avons parlé sur comment faire le premier pas vers son mari. Mais sur le plan sexuel. Et comment faire ton premier pas. Et maman nous a tellement choquée. Et dans mon maman est tombée moussapi. Abi, je peux parler. Abi, oui, tu peux parler. Abi, makamolobi et salinga mutu passi. Nathalie m'a dit, oh, pourquoi ça lui est passé? Abi, t'es passé, où que ça sonne? Et sonne, bah, dans mon boulot. Oh, moi ça la mettre de alors bon la la za mobulu pour ndenge dininga moi je bobima peda na kesa la première pas na abi pour la preuve abi na ko essayer après 30 ans mariage nana ça la première pas vers son mari ils ont la crime penza na ça la première pas donc na le papa mbale te nana mbale so alali nana bandate que chérie boy nana bandati 30 ans Nanuti abi akobanda yango et c'était bien hein? Après tout ça un jour tokutani tokene ko visiter na ndaku et mobali na ya ebisinga loko moko et fanda na mutu na ngati lelo a ebisinga abi maman Esther tu as sauvé mon couple a tuninga bi yom to komisi mwasi nanga boye na bosa elobana te abi yom to komisi mwasi nanga boye ngana bangi ngaba komi ndenge nini abi mwasi na yeba ona zo mona lelo eza mutu mususu abi vraiment au sali travail allez bongo j'ai tout compris donc je veux que mon bali na ye asepeli obike esala ke sengo tangu yo mwasi au sali premier pas avec ton mari. Et ça la bien te ka mobali na ya aya kaka pa na yo nazala pusa na yo nazala pusa na yo be kende e pa mobali ba papa ngape nazala pusa na yo et ça mabete ça lisumu te et lo kanza malingati za péché mais ça lisumu te bien mais pourquoi nazo do bela on nazala libre parce que lelo li conjugal mo lobela makamwa metu et comment le quoi la tabou yamo ba coupe belezo bela ba coupe belezo bela basi muso bazo ba enseignement te ba yebite bien mais pourquoi tozo banga côté pour ba kopesa biso ba kombo ba ko benga ngabo ngakutu ba benga parce que za makamna te yaka
nga na teyaka ngo na pesa ngo ba séminaire na pesa ngo na ba couple na teyaka pe na zomona ba résultat na zomona ba résultat na ba couple belé de nemana ke na couple moko ezaki ba problème moi mobali déjà et c'est azwaki ndako mususu abimane na ndako baye ko benga biso na kaboli na soloni na mwasi na soloni na mobali après na ke kuta na bona kati ya ndako na parce que nga so couple za pomi na déplaçaka na kendaka so za province pesinga date na koya na coupe to fanda to solola bien mais to kenda kati ya coupe na memi ba note na nga ba kaye ba enseignement tout na pesi bango maté tout ça et l'autre ba do déranger bango za ka moko couple ba boti ba na mwana boso za 22 ans s'il vous plaît 22 ans couple li ba kabwa na mobali déjà zo ki ndaku na ye moi si déjà beki kende na yo et ndaka komi na kati ya ndaku wana bien aimé na komi na bimisi bana to fandi na bito fongola mitema ko banga te to fongola eza ko banga pourquoi on appelle ça moi salibala to sola ouvertement et tant maman tanga bade a fongoli monoko abi pasteur Esther obi mbali nanga na simbanga te ba tsolo ba sibote tsukoma ndina simbote yoka mobala bi o tikokosa ko na simba kote yoka mwasi osimbelanga wapi osimanga kana mbetu te yoka mbale mabi amosa o mbala bi bodo lina simelo wapi donc to bandi ko solola moi c'est comprendre loko moko abi tana teye abi na teye sur le premier pas na teye maté ya premier pas bien même maté ya oyo échanger ba vie ya ba couple ebelé je vous garantis mukolo wana na bibisi na lobaki na mobali te na lobika na mwasi yo mwasi atuninga question abi pasteur je ne sais pas où commencer na kokoka te ngabe okokoka ngo eza okosala répétition te okosala exercice te eza kaka banda un point trait yo banda kaka mobali no déjà ko sepela tango yo ko banda yepe mama ko ya vers toi blocage wana elongwe mira séparation wana ekoimba la moko mobali mama ko sepela bi o donc yango la ke tsabiso ba kere mobali alongwe akeko za biloko na ndako ne azongi tile lo bazana kimia bafanda kimia pone po mobali moi ça yeba kité ko moi ça yebete koma ko kende moi ça azozela pa mobali kozela te ozela pourquoi yo kozela te yo sala yango yo poser ka action na yo poser ka acte na yo réponse ko ya yango moko changement ko ya yango moko yo poser ka action yo lobimisa ka liloba yo sembola ka loboko yo pusa na kaka yo ninga na kaka yo tuta kaka yo telema kaka yo loba kaka yo lamba kaka yo changement kozela peteke na sali 2 fois na sali 3 fois koki kozela retour te yo posa kaka action yo posa ka action bien aimé posa ka action yesu pas gagner biso zaki mukolo moko te mukolo moko te albite que non na lembi mwana oyo azo changer te akene li faire so kufa non azabi bekoza azo user de patience azo zela mais poser ka action bien aimé kotala te yende na sali pe 2 fois 3 fois année passée na salaki na décembre na salaki siko personne ba saita ko sala bongo te bien aimé za bongo te non libala ese nzamba sala ke loko mabete mais pour vivre bonheur wala bien aimé ezo dépendre na yo zala na intimité na nzambe pour ça pe intimité malamu na couple na yo zala d'abord intimité avec le père kaka l'intimité wana yango ko saki na yo na couple na yo bozala pe na intimité na mobali to na mwasi na yo bien aimé je vous garantis couple na yo ekozala transformer fais le premier pas. Alléluia. Bible le bina biso na 1 Corinthiens 7 verset 4. Bible que la femme n'a pas autorité sur son propre corps. C'est le mari. Et pareillement, le mari n'a pas autorité sur son propre corps. Mais c'est la femme. Alléluia. Yo nzota mo kanga gadanga. Est-ce qu'il y a yo? Le bina maman Hélène, il y a yo? Oh kanga. Est-ce qu'il y a moi ça yo? Abi moi c'est une autorité te na nzoto na ye.
siko yo olingi ko nzoto ngo tsikeli o memango pa mukolo nango teza ya mukolo nango ya mbali peza ya yo bien aimé so zo privé ngo mais ça abi osana autorité te bo conduite de kola nzoto na yo bibe mtelobi yango nzambe mtazo loba ngo bien aimé alléluia o nanga sala kamite sala mingi tango zo sala mingi okozwa pe mingi tango zo sala mingi okozwa mingi eza esengo mwasi a trouver mwasi ya malamu eza ngolu kozala mwasi akoswana te eza basi mosusu baswani te eza malale ata na dene minute fa swana nga na kamwaka mpona ni oswana ya bongo soko oswani te ozala na kimia te il faut motema mona moto papa ti okobimisa liloba apres okomi kosenga babolimbisi nzambe elimbisanga chaque jour osalaka likambo moko wana nzambe alingi yango te mpo na yo bien aimé sala toujours bolamu parce que bible elobi na Galates chapitre 6 verset 9 ne nous lassons pas de faire du bien car nous moissonnerons au temps convenable. To se lasser te kosala du bien même bakoupe na biso kosala toujours du bien tika kotonga mobali na yo tika kopanza istango mabe tika bien aimé ko mema toujours makamabe libanda mbana ozoboma oke na famille na yo kotonga ka mobali na yo oke na ba camarade kotonga ka mobali na yo oke na église kotonga ka mobali na yo oke na WhatsApp na ba Facebook partout mobali yango eza mobali na yo moko sikoyo otongeleke pourquoi bien mais eso make sense te asa mobali na yo linga ye bozala bomoko tant moni loko mo ça ne va pas kende vers ton mari kende vers ye solo la na ye yo moko ba sala premier pas na conversation sala pa ya malabe le ya ko lambela ye sala pa ya ko repasser bilamba na ye sala pa ya ko préparer ba biloko na ye sombele ba gilette sombele tama parfait so na moyen qui payer tant pa o yepe et so tiaki yango wana akeka mama na side be o ba jete utu abingam na sombi parfait utu abingam na sombi sala bilamba ba repasser ngam na repasser pona nini po olingi oluka mobali no asepela na monite loko leki nde to sepesa nzambe to lingi pe to sepesa mbali na biso to be sepesa pe bana na biso bien mais ce n'est pas mauvais parce que tango zo sepesa ye motema na ye eza na esengo alléluia motema na eza tango motema na eza ko sengo eza na esengo yo po uzala mwasi na esengo yo pose la moi c'est sengo bien mais année oh tikete couple les à la restaurer année oh bien aimé oh vive le bonheur bien mais parfait ni aux autres dégager parfait à kanda aux autres dégager parfait orgueil aux autres dégager parfait ya motema mabe parfait wana iso sopa na kati ya ndako no mobimba ils ont dégagé mauvaise odeur. Et mauvaise odeur, bien aimé, benga ka ba démon, et benga ba maladie, et benga ba envoûtement, et benga ka ba bilouki beli à ma bé. Tant ils ont benga bien aimé, parce que parfait nous ont dégagé. Et ça, quel est ton parfait? Bien aimé, maman, parfait ni nous ont dégagé. Il y a pas de problème dans ndako bien aimé. Dégagé parfait malamu, parfait le bon odeur. Où ils ont que ne tina nari dans nzambe yoki parfait habité. Tikanga na kita, na sala pona mobali, na sala pona maman, na sala pona bana. Oh, à cause de parfait bien aimé. Parfait donc on dégagé même l'église na yo, on dégagé l'entourage na yo. Ba ko yoka parfait, ba ko landa sola parfait wana. Ti ma pamboli ko kota na kati ya ndako na yo. Bien mais tikete nzamba lola a visiter pas salobolamu. Bien mais couple na yo ezala restaurer. C'est la volonté de notre Dieu. Bien aimé, yangwana des fois, tu mbana za ko lala, na pesa concerne ba mama lelo. Mobana za ko lala. Bien aimé, na lobaka ngo parce que na linga ko teba couple makasi. Na linga ka vraiment na sala ministère ngo mbule belé. Na linga ka vraiment ko teba parce que ezelo moko ngana bande ko sala. Tant mbana za ko lala, ba 0 na kiti na se. Na tima bolongo na se. Na bi Seigneur. Na linga mbana nga linga mingi. Alinga mwasi msuti. Na lingi pe ngape na sepesa mbali na ngai. Mobali na pa sepesa kanga. Nzambe longola nyonso mabe ya motema mbali na nga.
ono soko tungisa bomo inanga oyo kozangisa nga kimia oyo kolelisa ngai oyo eko tianga kimia te nyonso nzambe nazo longola motema mobali nanga nzambe nazo seme bolingo alinganga nazo seme na motema nanga pe na ke na bandi longola nyonso mabe na bandi kolongola so na yoka we pona mobali nanga na linga bana ko akizete na linga bana ko finga ete na linga bana ko yina ete nzambe longola nazala posa tofana bomoko tofana unité mbai nanga linganga koleka ngape na lingaye tozala bomoko bien aimé nazo na ba 01 mbai nanga lala bien aimé bondela nzambe bonheur eza mala tant li bana eza équipe et là c'était ba problème ya kanango mais nina lobaki na émission liboso ba conflit ba couvrir ka ba conflit te pour exploser. Ba couple belé exploser lele bandi mukolo wana te banda kala. Pourquoi banda ka parce que ba conflit no so bande ko yoka bado ko vivre bazo couvrir e ko le kanango eza nango problème te eza ngo problème te boye bazo couvrir mais bazo traiter yango te na lobaki la fois passée ba conflit ba gérer kate oko gérer ba conflit te yo nazo supporter yango parce que nazo gérer nango na te ozo gérer te parce que de plus ozo fan na kati na yo ça le savoir mais yé baza moko mais ozo traiter ba conflit no likambo yé bozu solution bozo traiter bozo pesa ngo kisi ezo bika mususu yé opesi traitement ebiki mais bozo gérer yango te bozo traiter yango. Bien aimé, ya omona ke en tout cas problème te yé ata dia batini mo flèche ndenge nini nzaba bike ba na ngana za na confiance boko surmonter problème o nzaba za na confiance na bino aza sur na bino parce que yebi modèle ni ba problème yaka na coupe na bino boka ba comme solide coupe mo solide ata ba va ezo beta mais tout ça là nzambe akalmaka mbonge aza capable de calmer mbongo wana. Bien aimé, matin ozapo na yo partager na Facebook, na YouTube partager bien aimé, batebele ba bika nazoko inviter na programme munene au mona ba fiche ko leka belé ba kozala vraiment ba pasteur Fifi Bamba ba kozala wana Fifi Nengese ba kozala prophétesse nanga kozala pasteur bébé makuka kozala batebele ba kozala donc yaka benga ba porte yetuna bango ça les awapi proni les awapi yaka ba mama ta ba couple boya place eza ebele tolingi to solola makamba ba couple sans tabou s'il vous plaît sans tabou. Donc toke na mozindo parce que ngana kota na profondeur. To kota na mozindo pe to ko buka to ke longola mosisa et tant to bondeli ensemble. So da problème o couple yaka to ko bondela pona yo. Donc nazo ko inviter bino date bo mona na ba communiquer ko leka na ba reflex pona nini mukolo wana bien aimé. So lingo yeba encore plus benganga na 078 280 53 770. Si vous avez la province, vous avez un problème, benganga soki na ko déplacer pour na couple na yo nakoya na ndaku na yo soki papa oza na posa na nga pona problème mama nakoya ata 2-3 personnes so na yo mobali na ngai tokoya ta na eta na pasteur moko tokoya na ndaku na yo tokobondela tokosolola pe tokolongola équivoque wana tokoloba problème wana fait que bozonga na bomoko couple na bino kende toujours de l'avant. Nazo béni ba coupe na bino, nazo béni bana na bino, nazo béni mistala na bino, bo prospérer tous égaux, couple prospérer bana ba prospérer, qui même qui le pesa kate et accompagner couple na bino, mon côté ko toucher li bala na bino, mon côté ko kota, to bengana o alinga kota po tata zizani, trouble akabola ako kota te parce que kolo li bala telemi na ndako na yo. Nzamba yo la pambolo bien aimé so linga benga ngo komela na message akoma na WhatsApp nanga komela nga na ebike nzamba ko salo di bien aimé to suki apona lelo et nzamba yo la pambola bino vraiment na pamboli nzambe pona programme ya bandaki na biso suki na biso tikete kimia na mokonzi ebila yo pe na libota na yo na kombone to botu to kutani mbana sima que Dieu vous bénisse. Tata apambola
pambola bino nyonso bozolanda biso na chaîne oyo ya bonzambe DM5 TV. DM5 TV. DM5 TV. Bana nzambe nyonso partout dans le monde. Ezaka moko oko zapangote. DM5 TV. Ah, toutes les informations ya ba sali na nzambe dans tous les domaines. Tokozona DM5 TV. Eza fin de fin. Que Dieu vous bénisse. Oulala, banana nzambe côté bino bozali. Oza na tablette yo na bus, na ndako, de partout. T'as la TV au nzamba tindel biso. DM5 TV na bunzambe. Yoza wapi? Ozona la pona nini? La muka TV nzamba tindel biso yangoyo. Banana nzambe de partout côté bozali. Satellite Yanzambe ezo contrôler bino pour la DM5 TV Bonzambe. DM5 TV Bonzambe nde yangonde makambo donc balobi awande tozo sola Bonzambe. Donc isoko lingo eba nzambe kati na yo yaka na DM5 TV okolisa maya koleka lisusu nzamba pambola bino penza place bozali bosa na kolanda ka DM5 TV te yango nde bonzambe. Soki olingozwa album ya Serre d'Orchestre. Vraiment olingo zala édifié na liloba nanzela liloba nzambe. En tout cas ezalika nanzela moko DM5 yangonde nzela onzambe apesi biso pona tokota vraiment na kati ya bandako na biso pona oyoka ngani ngozolanda ngai na moment oyo vraiment nzeleza kaka moko DM5. Vraiment un grand merci na DM5 TV pour la opportunité à ce que ça faire passer le message à travers le monde. Vraiment on a aussi Nzambe à Pamolabino puis ça vient au Izangi au union ce qu'il y a Ezali Nzambe te ezala anéanti ezala nul et sans effet. En tout cas Nzambe à Pamolabino merci mille pour l'opportunité à DM5 de Salem parti na carte internet donc takana ngo DM5. Alléluia. Que tous ceux qui respirent louent le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. L'Éternel conduit son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits des champs. Il a sucé le miel du rocher. L'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Dansez, dansez pas, dansez pas, dansez pas. Célébrez, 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 célébrez. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser?
Alléluia. Yeah. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les prend, les porte sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les prend, les porte sur ses plumes. Moi je suis un nègre, quelle que soit la taille de Goliath. J'ai les yeux microscopiques, télescopiques, ma vision va se réaliser. Kitana